اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. الحمد لله مجيب من دعا فاتح باب من قرع ذا قول أمن يجيب المضطر إذا دعاه. والصلاة والسلام على عبده ومن اصطفاه وعلى آله وصحبه المجتبى وبعد. سما غزوك سباتون دي باينا كولون زامبي بينا كوسنغا كيميا بي اوبوتي ان زامبي وتيا بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الأحباب الكرام بانديكو بالينغامي، nous voici encore na séance mususu ya makambu oyo etali bolamu, leçon à tirer na katikati ya 10 derniers jours ya Ramadan, عشر الأواخر من رمضان، العبرة من عشر الأواخر من رمضان. Quelle est la leçon oyo tokoki kotirer na katikati ya 10 derniers jours? Alors, je m'en vais directement dans le 44e chapitre à 5 Coran, qu'on appelle communément Souratou Dukhan. Dans le Souratou Dukhan, dans le verset Yamisatu, au Kititi, dans le 6e verset, Allah subhanahu wa ta'ala a yebisi nabi soboui, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna anzalnahu fi laylatin مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. Verset oyo touti kotanga surati Dukhan. Mes chers frères, Allah subhanahu wa ta'ala bandi na même style oyo ayaki nango na suratu Al-Qadr, chapitre ya nuit du destin. Inna anzalnahu al-Qur'an al-Karim ekitaki mufarraqan fi laylatin mubaraka, na katikati ya butu oyo ezali béni. Première leçon à tirer, dans 10 derniers jours, nous avons une nuit bénie. Dans 4 na butu oyo tokoki ko tirer bénédiction à Allah subhanahu wa ta'ala. Na bénédiction ezali le contraire à malédiction. On peut tirer bénédiction quand? C'est lorsque vous vous rapprochez d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ce que vous allez ko sala amalu salih. Vous allez ko sala misala oyo ezali ya malam, tu te rapproches d'Allah subhanahu wa ta'ala. Min salatin wa dhikr wa tilawati al-Qur'an. Ko sambela, ko sala dhikr na ko tanga Coran. Ko zala approcher mingi na Allah subhanahu wa ta'ala. Donc na 10 derniers jours, il y a une nuit qui est bénie. Et ceux qui ont profité de la nuit, ils ont pu la béni. Est-ce que tu as posé la bénédiction? Tant que tu as conception, tu as la mosquée, tu as la mosquée. Tant que tu as la mosquée, automatiquement tu es béni. Et la bénédiction, ça s'arrache. Bénédiction, ils ont raté. Au fond, ils ont raté. Mais la bénédiction, tu arraches ta bénédiction.
Et comment on peut arracher bénédiction? C'est ainsi que le prophète sallallahu alayhi wa sallam kana yajtahidu al-juhd. Azalaï comme ça, qu'on multiplier des efforts. Ma la yajtahidu fi ghayrihi. Kana yajtahidu fi 10 al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayrihi. Azalaï ko ça il faut qu'on multiplie ba effort pour azala parmi batu oyo ba ko arracher bénédiction na bango. Na kaskati ya nuit ya konzo. Na nuit wano izali béni. Inna kunna mundirin. Nous sommes là comme des avertisseurs. Tozo avertir bino déjà. Ko avertir nini bazali ko avertir biso soki. Biso to profiter, to bénéficier na nuit wana te. To bénéficier na opportunité wana te ya ofele to peseli ya ngombongo te. Soki to bénéficier na ngote. To kozala parmi batu man khaba wa khasira. To lo baki la fois passée. Prophète sallallahu alayhi wa sallam a lobi gharima an fimri'in ay khaba wa khasira man dakhala alayhi shahru ramadan hatta kharaja falam yughfar lahu. Ya solo asia sali perte alekisi ngonga na ye ya pamba alekisi bomo na ye ya pamba moto oyo ramadan ye kokuta ye ezali na ni béni à profiter na ngote na ndenge ramadan pesi au revoir à bénéficier na ngote. Inna kunna mundiri. To pesa bena de to stopper si bino ba avertissement par rapport na makambouana. Attention, bo rater opportunité oyote. Ezali opportunité à ko saisir yango na maboko. Bozala te parmi batu oyo bakozala ko regretter ya laitani. Et ce qui nous aka لو هداني الله لا هديناكم. O ce qui nous nzambe za ko guider ngai. Mais ngai na guider pe bino. Ou bien aloba que nzambe soki alingela nga bolamu la kuntu min al muttaqin. Mbele nazali du nombre ya batu oyo bazali ba pieux to bato babangi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna kunna mundirin. Prophète sallallahu alayhi wa sallam a kebisi déjà. Aïbsi la biso alobi fiha laylatun khayr min alf shahr. Man hurima khayruha faqad hurima. Na katikati ya butu wana ezali na katikati na Ramadan fihi laylatun khairun min alf shahr. Na kati ya butu wana soko sali bolamu moko ezali na avantage ebele koleka muto sali ebada to bolamu pendant 83 ans. Et mutu oyo akozwa occasion akozwa bonheur wana te ya bénédiction wana te ya ko arracher bénédiction wana te faqad huriba. Mutu wana alors azali mutu oyo asia a perdre. Inna kunna mundirin. Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi na biso abakisi biso susu alobi nini fiha yufraku kullu amrin hakim. Na katikati ya butu wana yufraku kullu amrin hakim ezali na katikati na butu wana de toutes les décisions oyo ya balamu oyo ya sagesse oyo etonda bwanya ezalaka décrété ba décret ya solo oyo ekozala bénéfique pona ngai na yo na katikati na butu wana nde ezalaka décrété fiha yufraku kullu amrin hakim. Na katikati ya butu wana nde décret ya Allah subhanahu wa ta'ala ekitaka. Ça veut dire nzambe azalaka ko tia moto na makambo na ye a organizaka ane mobimba ya moto a planifiaka ane na yo mobimba. Ça se passe là une planification annuelle et ko sale maka na ngong na butu wana
ya vi na yo mobimba 2020 ti 2020 Ramadan ya 2021 okokoma nani okozala nani okobela to okozwa santé okozala mokonzi okovoyager okobala to okozwa mbongo fiha yufraku kullu amrin hakim. Encore une révélation. Ah, donc na butu wana nde masolo nyonso ezalaka nde badeterminaka makambo nyonso tu nde badesidaka. Amran min indina na nyonso ezali recommandation kouta epai na Allah subhanahu wa ta'ala ye nde azalaka kodeside. E soki totelemi biso na bino ka wana fiha yufraku kulla amrin hakim, yo wana ozali na katikati ya 10 derniers jours ozali kosala ibada. Est-ce que vous êtes déterminé? Est-ce que tu es préparé? Est-ce que vous avez un cahier de charges? Question si tu peux se poser biso na yo. Allah subhanahu wa ta'ala le dit clairement fiha yufraku kullu amrin hakim. Na katikati ya butu wana ma décision oyo ezali etonda bwanya ezozala arrêté par Allah subhanahu wa ta'ala. Ba décret ya Allah a décrété ma décision oyo ezali etonda bwanya pour na avantage yanga na yo. Ndenge tolobaki que ezali nuit bénie. Nous devons arracher cette bénédiction. Et position yanga na yo na minute oyo ndenge tozali awana 10 derniers jours ezandeni. Est-ce que yo si okoti requête na yo? Requête na yo c'est kota. Ndenge ozali wana est-ce que aussi senge epai na Allah subhanahu wa ta'ala? Est-ce que ozali ko se rapprocher epai na Allah subhanahu wa ta'ala? Ba doléance na yo est-ce que ozali ko kotsa ngo epai na Allah subhanahu wa ta'ala? Ozomona ke biloko nyonso tu Allah subhanahu wa ta'ala il nous parle de la nuit. Nabutu. Boutou. Qu'est-ce qui se passe na Boutou? À part na Boutou ya Laylatul Qadr. To Boutou wana ya Konzo. Nuit de destin. Ba Boutou nyonso tu yanzilu rabbuna ila sama'i dunya. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi nzambe na biso akitaka na mapata oyo biso na yo tomonaka. Soko bimina libanda otali na kilo likolo moni mapata. Nzambe akitaka wana sama ad-dunya. Fayasaluna azali ko tuna ngai na yo. Tango azali ko tuna ngai na yo. Hal min mustaghfirin. Est-ce que zaina mutoyo alingia senga pardon epai na Allah subhanahu wa ta'ala? Parce que c'est lui le pardonneur par excellence. Hal mun mustaghfirin. Est-ce que zaina mutubongo ta okola muka nangonga oyo poete akoka kosenga ngai bolimbi sina masumo oyo ya sala ezana mutute? Est-ce que biso no to sala kalikambo wana soki na Ramadan te to sala kango kolamuka kana butu boyo bikeno na senga istighfar? Surtout nangonga wana prophète alobi fi thuluthul layl al-akhir. Donc na troisième partie à Boutou, au Kamati Boutou de 18h30 par exemple, si toke nango na 4h45 tozaka na Boutou. Soko divisé yango par 3, troisième partie wana ya Boutou à partir à 1h30, 2h. Au commis déjà na troisième thuluthul layl. Olamuki na ngonga wana. Oyebisi siko nzambe astaghfirullah. Je te demande pardon. Pardonne-moi. Limbisanga. Masumuna salaki. Abu ulaka bi ni'matika alayya. J'avoue ma bénédiction ebele oyo salinga. Bolamo ebele oyo salina katkat na bomo inanga. Wa abu ulaka bi dhambi. Pena zali ko avouer masumu oyo ngana zali ko sala contrairement na bolamu oyo yo zali ko pesanga. Faghfirli. Libisanga. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Nul
akoki kolimbisa nga par yo. Est-ce que to senga bolimbisa na folo fulai? Tala Allah subhanahu wa ta'ala kumisi basahaba. Pona nini? Po ete bango bazalaki batu oyo bazalaki kolala la mingi na butute. Wala kutu ezalaki Ramadan te. Ezalaki kutu na 10 derniers jours te. Et na 10 derniers jours bazalaki suko multiplier davantage. Yaqulu rabbal izza tabaraka wa ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum tadarruan wa khufiya. يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Bakoti na bango mipanzi na bango ekomaki ya kokauka, ça veut dire c'est séparaki na mbeto. Tatajafa junubuhum anil madaji'. Mipanzi na bango bakoti na bango ezalaki c'est séparaki na mbeto, ça veut dire ezalaki kolali sa mipanzi na mbeto lisute. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Pona nini po ete baba na kosenga kanzambe na bango na kobanga pe na kozala na espoir. Kobanga boto ya lifelo na kozala na espoir ke nzambe akolimbisa bango okotsa bango na katikati na lola. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Pe bazalaka na ma e oyo nzambe azali kopesa bango bazosala infaq fi sabilillah. Malgré confinement, malgré pauvreté o bazalaki nango, malgré makamunyo sotuana wa mimma razaqnahum yunfiqun. Donc na katikati na butuana il faut que ça la paye infaq fi sabilillah. Ko bibi salandele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobina Bilal alobi ya Bilal anfiq la takhsha min dil arshi iqlalan. Eh Bilal zala mutoyo pesaka zan esprit à partage. Kobanga te parce que ozali na nzambe oyo azali likolo ya 7 ciel superposé likolo ya trône. Yo ozali na nzambe wana kobanga te. Parce que biloko oyo biso tozala na ona mokili esilaka. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Oyo bino bozali nango bozo posséder na katikati na mokili. Toute chose passera. Kullu ma alayha fan. Toute chose passera. Bambongo na yo ekoleka, ba mituka ekoleka, ba villa ekoleka, ba compte na banque ekoleka, ba magasin ekoleka. Wa ma inda Allahi baq. Mais oya Allah subhanahu wa ta'ala ekotika laka. Ekotika la oya yonde ekosila. Alors lokola oya nzambe ekotika la. Oya yo ekosila. Mais c'est ngeli olona. Il faut qu'on s'aime. C'est le moment ya ko seme wa mimma razaqnahum yunfiqun. Prophète ayebisi na ndeko ya mwasi ya Aisha. Komona Asma binti Abi Bakr. Ezateke no ba papa kande ba bimisaka na nzela ala bino ba mama pe. Il faut boza ko seme mingi. Kuda hadith mususu ya Salama. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ya ma'ashara an-nisa tasaddaqna واكثرنا من الاستغفار. E bino bandeko ya basi bozala kako seme mingi bozala ko bimisa mingi fi sabilillah. Tasaddaqna wa akthirna al-istighfar. Pe bozala ko senga bolimbisi mingi bozala istighfar mingi. Fa inni uritukuna akthar ahli an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala alakisai ngai ke no bino boko tondi sa moto ya lifelo bino basi fo bobimisaka fisabilillah ebele bobimisa mbongo bosemaka bosemi makasi wala prophète sallallahu alayhi wa sallam biazali koloba ayebsina Asma binti Abi Bakr ya Asma anfiqi wala tu'i fayu'i Allahi alayki. Asma zala maboko pété bimisaka zana esprit à partage bimisa na nzela ya la seme kokanga maboko te parce que nzambe akokangela yo pe boyebi ke ba angelou chaque jour nzambe atindaka ba angelou mpona kosengelaka bato oyo bazala kobimisa
ما من يوم إلا وينزل الملكان فيقول أحدهم اللهم أعطي منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعطي ممسكا تلفا. إذا هنا مكولومو كوتي oyo ezanga ke Allah subhanahu wa ta'ala atinda ba angelu mibale moko rôle na ezali ka ko sengela ka batu oyo bazala ko seme. Allahumma a'ti mumsikan munfiqan khalafan, Nzambe remplacer les moto oyo abimisi na nzela ya Nzambe, remplacer les na place au vide etikalaki. C'est ainsi qu'il y a lobby dans 4 na Coran. Allah lobby wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Na yo ko bimisa nzela ya Allah, c'est lui Allah nda ko remplacer les au vide wana, ko combler vide wana. Tu as peur de quoi? Ozana ozobanga nini pona ko bimisa kanzela yo kanisi que okoma pauvreté ko sil magasin ya Nzambe sila kate. Allah subhanahu wa ta'ala azali koloba na katkad na buku na ye santu ayebisi na biso alobi wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, kuna epai na ye nde bozwi na bino eutaka magasin ina nabi ya bozwi na bino ezalaka kuna epai na ye. Sikoyo kobangela nini na ndenge toutai koloba kedo oyo ba magasin na bino nde ekweyaka na faillite me oyo ya Allah te. Be okomona ke mutu azali ko kanga maboko. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi ya ibn adam in tabdhul al khayr in tabdhul al fadl khayrun lak wa in tamsik sharrun lak. E mwana adam soki yo opte pona ko semaka ko zan esprit à partage o kozwa récompense ebele et kozala bonheur pona yo et kozala bolamu pona yo. Mais soki yo opte pona avarice qui radin kozala maboko makasi osimbi drapeau charron lak et kozala malamu et kozala mabe mingi pona yo. Tozali na moment oyo ya ko semer. C'est pas pour rien même na katika na 10 derniers jours batie ba instituer zakatul fitr. Ezali moko parmi ba signe ya ko semer ya koyeba kozana esprit à partage. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi faradallahu zakat al-fitr tuhratul lis-sa'im min al-lagwi wa rafath wa tu'matan lil masakin. Allah subhanahu wa ta'ala to islam a institué zakatul fitr au monde wana oyo to bimisaka na 10 derniers jours pembeni ya suka ya Ramadan 2 jours ou jour moko ou bien mukolo ya idi ko bimisa au monde wana ko seme limada ya Rasulallah tuhrat lis-sa'il. Ezali toute une purification pour la moto azali ko sala siyam ezo purifier ezali ko sukola. Donc semence na yo ezali ko semer yeba que c'est toute une purification. Az-zaka bimana at-tahara ou at-tuhur. Quand on parle de zaka, il y a une purification. Ce qui ozo bimisa zaka, ça veut dire ozali ko se purifier. Ozo purifier ba acte na ozo sala, ozo purifier pe ba ibada na ozali ko sala, pe ozali ko purifier nzoto na yo. Tout ça, si ça se passe na laylatul mubaraka, ozomona que ozali ko zwa avantage, ba bénéfice. Oyo ko zwa ngo nulle part ailleurs. Et c'est là ozui yango lokola muto sali yango pendant 83 ans. Osombi na mbongo te papa. Bakabeli yo ya ofele mama. Okotika la ka kolala pongi ozozwa dinite. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Na katikati na butu wana nde mukolo décision ya vie na yo ekozala. Ozali na milelo
Ça fait 10 ans, 20 ans, oza obelaka maladie, ozwaka guérison te. Olokaka mbongo, ozwaka mbongo te. Commerce na yo kwe ya pamba. Ozalaka mutu olinga ko voyager ozokoka ko voyager te. Olukaka libala ozwa libala te. Olukaka vie na yo échanger, situation na yo échanger. Ozalaka na situation na yo échanger te. Otikala kaka na statu quo. C'est une opportunité. Quand il s'est requête na yo, vous allez décider cette fois-ci que non, il faut vivre changer 2020-2021. Tia yango, année de la réussite. Tia yango, année il y a mariage. Tia yango, année il y a l'ipambo, il y a bénédiction. Pourquoi on a déterminé n'engolate? Nanza a déjà opportunité. Fi hayufra kukul amrika ati. Mais nous n'arrivons pas à planifier nos vies. Tout ça, quand on a un mutu ateki sukali ngape na mekana sukali mutu ateki nguba ngape na mekana nguba mutu akena Chine ngape na kena. Qu'est-ce que toi tu as planifié pour ta vie? Yo planifié nini pona ozala nani? Mais soit makambo wana pesa yango pa nzambe na ngonga wana na Lailatul Qadr na 10 derniers jours oyo. Tango nzambe akitaka na sama ad-dunya ndenge tolobaki atuna kanani wa nani azali na istighfar alingia senga bolimbisi nako akolimbisa ye. Voilà question ya liboso. Nani azali na requête o alingia kotisa pona yamba requête na ye na examiner yango na pesa ye ma azali na ngoposa. Na nani oyo azali na dua na imploration alingia invoquer nga na exaucer ye. Makamisa tuana tozalaka nango te. C'est le moment ya ko profiter la 4-4 na butu. Pourquoi la 4-4 na butu? Parce que butu ndezali moment moko oyo là où ça se prenne des grandes décisions. Les hommes na butu, ba nomination, ba élection, ba belé, ça se traite la nuit. Pourquoi la nuit? Parce que Allah subhanahu wa ta'ala zali koloba na hadith al-Qudsi. Ayib sinabi salobi wa'alam anna sharaf al-mu'min qiyamuhu lil-layl. Sache que noblesse ya mutu. Mutu soki anga posé ya kibokonzi. Mutu soki azali na posé ya élévation, ya promotion. Azali na posé ya lokumu na katkat na mokili. Qu'il cherche la nuit à veiller na butu. Bara baloba adage balobi. Balobi était man talaba al-ula sahar al-layali. Mutu oyo azali ko aspirer na ba grande chose, na ba grande poste, na makambo ya minene, alors qu'il veille la nuit. Et Seigneur a veillé na butu. Azala mutu oyo alala la kalala kate. Alors c'est une opportunité pour nous. Tozali ba maladie. Tozala lisusu maladie te. To décider plus jamais la maladie dans notre nabiso. Tozala na pauvreté, plus jamais la pauvreté. Nzambe bongo la bomo inanga. Nzambe na sengi na yo libala. Nzambe na sengi yo voyage. Nzambe na sengi yo lopango mutuka. Nzambe na sengi na yo na koma moto ya lokumu. Tine na sisa classe, na zoa musala te, na zana pose ya musala. Kote sa requête. Bon moi ya kote sa ba requête yango yo, opportunité. Kune zana kanyaka te, zali na problème ya tribalisme te, pa ina Allah. Pe zana problème ya kotérité. Nzambe azali hakamul adli. Ye nzambe azali le juste. Alors, vraiment, opportunité o yeli biso. Soki toyebi ndenge ya ko profiter na opportunité o yote ezali pasi mingi. Et tout ça Allah subhanahu wa ta'ala azali ko sala biso pourquoi? Nzambe alobi rahmatan min rabbik. Il manifeste ta miséricorde en nous. Katina biso. Azola kisakeno, il est le tout miséricordieux, le très miséricordieux par excellence. Ana mawabiso, azana mawanabiso makasi. Par mawanabiso, nazali ko accorder biso ba faveur wana ofele. Oto uti ko tanga bino.
totangeli bino awa rahmatan min rabbik. Même nuit wana ezali nuit ya bénédiction, ezali pe nuit ya rahma, ezali nuit ya miséricorde. Toko bénéficier na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya miséricorde ya Allah. Na butu wana rahmatan min rabbik. Pourquoi azo manifester li annahu sami'un al-alim? Parce que y Allah, il attend tout et il connaît tout. Nzambe na biso ayebi makabudio soto, ayebi ma kana wa ma yakun wa ma sayakun wa ma lam yakun walau kana kaifa yakun. Ayebi makambo oyo ezala na oyo ezali na oyo kozala na oyo etikala kozala te na soki elinga kozala alingaki koye ayebi pe ndenge nini ekokai kozala. Rien n'échappe à Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa sami'u al-alim. Il attend akoyoka koloba teke no nazo na bondela na bondela na bondela o bondela ndenge nini. Allah subhanahu wa ta'ala tinaki prophète sallallahu alayhi wa sallam comme modèle. وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Très certainement, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a le meilleur modèle à suivre pour Nabiso. Namakamu Nabiso nyon surtout. Et na matière oyo. Ce qui a ligné senga Allah subhanahu wa ta'ala. Aïb si Nabiso alobi. Tola mukakana butu. Na troisième tiers à butu ponzambe. Akita kapo ete ako akoyoka. Akoka koyamba makamu Nabiso. Azo yango. Élément wana. Est-ce que la mukana butu senga nzambe na butu? Au veille à Kanabutu, au salaga veille de prière. Élément en aide bousso. Élément à mi balé. Alobi. Aïe si la biso alobi. Akrab ma yakunu l'abdi min rabbihi wa huwa sajid. Place oyo Allah subhanahu wa ta'ala zalaka proche na maumbu na ye. Ezali boma oyo azali na sujud. Fa akthiru du'a fihi fa kaminun ayastajib Allahu lakum. Prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi soko komi na itawana ya sujudi ya prosternation mutu na yo ezana se face contre terre, c'est le moment ya ko introduire requête na yo omonde ndenge mokonzi bato musu bazelaka soki mokonzi aleki ya mbano na okotisa requête na ngato na kopesa ye mukando na zanango. Alors prophète pe na mawa oyo azali nango na biso alakisi biso moment oyo ya malamu oyo tokoki kokotisa requête na moment tozana sujud. Nkolo osilisi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Osilisi wana sikoyo okoti na makambo na yo nkolo ngayo moumbu na yo Famba Ali Hemedi Sadi Lokombe Kombe nazali moumbu na yo nazali na pasi nazali na banguna bazali kolukela ngai mabe nasali bango eloko te nzambe na kamati makambo na ngai nyonso na pesi yango epai na yo yo nde ovangele ngai contre bango nga nazali na nguya te okoti requête na tango wana ozali na sujud ndolobi nzambe ngai oyo nazokoka isuko futa ndaku te yo ndo ozali na magasin na yo oyo esilaka te kitisela ngai bozwi po ete nakoka kofuta ndako ya batu po ete nasambwa te koyokisa ngai soni te nzambe oza na sujud ozolela ya nzambe nzambe ngai yo nabotaka te na katikati na libota bakomi kosambwisanga natiki makambo ya mabota na ngai na maboko na yo pesa ngai mabota po ete yo nde mopesi ozoloba na nzambe loba koyebisa koloba na nzambe te lokolo ozoloba ozobanga ou bien ozobombela ye makambo nzoka nde nzambe ayebi deja makambo oza nango na kati na motema na yo nzambe alobi ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur nzambe ayebaka clin d'œil oyo mutu afukangaka miso akangi boye
ayebi po anini okangi otongi nani wama tukfi sudur na maye motema na yo ebomba nzambe ayebi yango sikoyo ozobombela eloko te oyebisi nzambe makambo no clairement eza teke nzambe yo moko ozali nzambe yo moko oyebi salisa ngai kaka mpona longo ya situation oyo nini ayebi eloko nini yo nde loba problème na yo au juste détaillé yango malamu na nsima nango okolobaki no nasenga nzambe me namonaka situation ata moko te échanger. Est-ce que yo aussi osenga nzambe na lancé au défi? C'est une opportunité, saisir opportunité oyo okomona ndenge nzambe akochanger vie na yo na katikati na Ramadan oyo selon détermination na yo na ikhlas dévouement sincérité oyo okobondela nango okomona ndenge nzambe akosala ya minene parce que nzambe azalaka ko manquer na promesse na été inna Allah la yukhlifu al-mi'ad promesse ya nzambe iratakati oya nzambe iratakati yango wana donc quelques leçons à tirer na katikati ya 10 derniers jours na katikati ya butu o ndenge tozali kosambela na makambo esengela biso tosengaka epai na Allah entre autres kokotisa pe makambo ya coronavirus na ba maladie nyonso tu kotisi nzambe longola biso coronavirus ekoma na libota na ngate to libota ya ndeko na ngate elongwa zala éradiquer la kata mboka na biso tokotisi yango tokobika mais soki tozali bato oyo tozomona ke tosengisi tokosenga sengeloko nini malam yadullah azza wa jalla qadiba alayhi nzambe akozala kanda na biso soki tozali kosenga yete tozali komile kolela epai na yete ezali élément moko très très capital ezali sikoyo opportunité oyo sengi na biso to saisir yango bandeko ba musulman na katikati ya sanza ya carême oyo ya jeune oyo ya ramadan oyo pena ba sanza nyonso tu ya ramadan tozala ko se rappeler na ba valeur oyo nzambe ayebisi biso na 44e chapitre 5 Coran na suratu ad-Dukhan wa aqulu qawli hadha wa a'udhu billahi an udhakkira bihi wa ansa wa nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yataqabbala minna al-qiyam was-siyam وأعمال الصالحة إنه ولي ذلك والقادر عليه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد